Yo ozongi Kinshasa, ambiance nini oza nango na bamaster na yo tu oyo otikali? Mpo na minute oyo bino tu boza baprofessionnel. Namoni babakisi Nema mutu aye wana, aza mwa local, aza wana na balocal mosusu bazala mpe bazobeta. Mais yo sikoyo, etangi professionnel, ozokini, est-ce tozela yo na couleur mpe na bamai ya sika? Maria Kombe, mwasi bakota yango na ndako te, la mama de jumeau français. Ouais, Alex Tima, baquestion ya mayele. Nayebisa yo, ambiance mpena na bayaya tout eza bien, toza même moral. E soki otali répétition oyo ka ya jeudi oyo, omonaki yango la solo aza abeti te, mais matériel yango la solo nde ezobeta répétition. Donc ambiance eza kitoko, ambiance eza bien, toza très bien na ba na ba oyo batikalaki, tozosola à l'aise, boulot mpe ezoke bien. Tozalaka na coach moko, aza ye moko roi de la forêt, ye moto ayebi pièce na pièce nini oyo yango ifo esala. Voilà. Angola, yo mpena bainstrument na yo oyo outai nango Poto, ozwi yango mpe otikeli moto mobeta. Donc yo ozobanga te ke eza na kini, bato wana mpe bakokota, bakepa, bambikudi, banganga, banini, obeti boye misapi evimbi na guitare na yo mo, basaleli mpe mécanisme Kimbangu solo alobaki guitare eza vie. Ndenge nini ozwa guitare na ozopesa yango moto mosusu abetela? Motu aye koluka mosala, roi de la forêt aza na guitare te, po yo otikela ye facilement et puis okei na yo, oprielaki yango? Est ce oprielaki yango? Misapi esiki, yo oloba nini? Bon, wana eyebi kaka ye moto yango asala mambo wana po ngai wana natikeli ye na ndenge ke mokonzi alobi pesa. Donc tozalaka na mokonzi oyo alobaka pesa. So alobi pesa, yo efo pesa. So oboyi, alors eza obéir na odésobéir na baloi ya orchestre. Voilà. Bon, mais motu oyo mpe azobeta ye moko na esprit na ye, ntango azokende ndako, akokendaka kaka na esprit te ke ndenge nake boye. Angola, Jean Pierre Clovis, Jean Pierre Clovis atindi 50 $ ekoti, mais yo na otindelo 20 $. De rien, merci beaucoup d'avance. Ba M-Pesa na yo, ba Cash App na yo, banini oyo ezoleka? Yango wana, numéro oyo kaka napesi wana, yango wana nde Orange Money na nga. Don nasalelaka nyonso yango wana, eza mpe actif. Donc soki kaka tan tan mbala moko. Jean-Pierre Clovis, l'intelligence dans la peau, anga ye bato boye fo batalaka baémission mikolo nyonso. Angola solo, omoni olalaki pongi na kini. Jean-Pierre Clovis. Nanga opesa 20 $ na minute oyo, nanga opesa ngo na kini boye, so bata Poto batindeli yo te. Merci beaucoup alors na Jean-Pierre Clovis. Merci beaucoup na Jean-Pierre Clovis. Merci beaucoup na yo mpe moto otindela nga. Donc bambote ebele. Maria Kombi alobi: Angola solo, merci beaucoup. Opesaki mpe po oza na esprit d'équipe, ndenge opesaki guitare na, oza na esprit d'équipe. Abi félicitation. Maria Kombe, mwasi ya pembe, akota ngongi na ndako te, la mama de Jimmy. Voilà, merci beaucoup. Non, omoni Alex Tima, mutu na mutu aza na nzambe na ye asambelaka, mutu na mutu aza na nzambe na ye oyo akonfiaka. Alors ngai mutu na aide yo, napesa guitare na ngai, yo oketya makambo moko boye po esala nga susu mabe. Bon, nayebi te, eyebi kaka ye. Ngai naza mwana fumuki mbangu, donc yalaka yala toujours, eloko te. Voilà. Voilà, mais eza nango bien makasi te. Merci beaucoup. Voilà. Collègue na yo ya mokolo, ye na abeti, ata sala monene te, nano akenda mpe Poto te, Angola mpe nano akóma te, naye te so Shai Ngenga amema ye. Mais alobaki ke na kini wana, na minute oyo, moto aleki ye na solo azalaka, aleki basoliste tout baza na kini na kobeta, mokocomparer ye te. Message wana to ekomeli yo na matoi to soki oyokaki, toyokaki te, me ngai nayebisi yo, ya mokolo alobi aleki bino nyonso na kobeta. Message oyo ezali yo. Nga na nayoki yango te, nakamwe. Omoi te nde natikali pose mpo nayoki otangi nkombo.